FFTV peut tambour nanga donc ça dit télévision boye pena YouTube chaîne ba YouTube pena chaîne eleki yango ezate ça dit bo s'abonner pena massivement bo s'abonner et ça langa bien vraiment talaga Zorobabel ndaoloba abi ba qualité biloko na ye ba biloko film bien pour vos yango ça dit que on a FFTV bo s'abonner massivement pena so ngo ba découvrir ba valeur ya ba film Zorobabel to kotaka wana vraiment on senti bina était artiste ça dit artiste ba baza ba olia ba omela na bango ça dit talaga na mona pena musika kuna miki ilikuwa na moni na France maman Nadia Meta Kalonge respect na productrice munene na boye na produit Zorobabel et mais alors bena ye mutumo au produit ngali boso na miki ili autre bena mutaya mbona makambo na ngai pina otia ko décevoir yete sikolelo maman Nadia Meta Kalonge a récupéré bena Zorobabel na maboko respect na maman nengwana vraiment respect ça dit que nous veut que yango tozana bino ensemble dans le basounini ça dit les grands techniciens n'ont vraiment na sima caméra wana so na bosani mabe koti HB pena na yé maman Nadia pe azobatela ça nga boy tezo bima de bandi yo yede na tuna Martini aw ya ko soye tete c'est ma caméra yo bo akubima di banda te na ku yete oka na ku yede banda te c'est ça ko yomoko tika ba jeune le bika na papa awa tozana awa kutu pwana na atala kuna sundeni oh tozana awa nga tola na makamushu ni tone da temi bo tozana ye bo sozana tembe na patio ye tika ba vati diana passion de papa ngana zane papa na yo wanga ye bon le ko bo kasi pasinga ki so bo tozana wala pasinga ina so na ye so na papa zalia allo bokilo allo Bokilo papa allo atozolo batek yaka na sola nayo kobanga yaka na kosola nayo ya bisay allo Martini azolo ka loba na ino to itazo ekati nini mais je comprends pas azoye bisanga ke azana yokuna na yo bozana ina wenze mais non, pas de dans mon nom, mon film est hein? Nazo mambo. Nazo mambo kwa kabioka kwa ite. Naanza ya kuna ndengani. Naanza ana nipasi. Ngai, wewe ngana nipasi. Mais Nzambe, uzutengeza ni. Papa, vanda awawa, toze Martini tango goya. Natala papa yake ndende kuna. Wa goya na ngapi na ngana bima na bima suti. Vanda toze la awawa. Namona papa ya sonne kuna parce que ça c'est normal hein yo ya oloti papa na bango na mzoto bo moni ngana solane o azo solana yo Allô, Sekia. Franklin Sekia. Ah oui, on a des wanana signalé. Bon, programme nan de une pénalité, mais réservé les gars à moi 15 temps si mon robot. Makamune na ebisaki ogaga, potion na ebisaki. Ah, ba chaise hein, ba chaise surtout ba chaise pénata 200 chaises. Ils ont la peine après. Oui. Ah, cercueil, ils ont la vitrée. Cercueil est vitré. Quand il y a des bonheurs ezali, il y a des vitres qui ont été langai. On a fait un bâton pour que le cercueil fait bien. Mais je dis au tour, il y a des maman. C'est qu'il y a vitre. Il y a non, c'est ça. C'est que c'est ça. Tout ça, on a problème où ils ont soit bis na mutu awa oyebi yango très bien. Les cercueils, ils ont la vitrée, ils ont la bois noir. Si muta koufi de jet, tu perds de jet. Ouais, mais tout ça, tu le perds déjà. Tu perds déjà muta de jet. C'est que on s'en y mutu. Mutu zo bela so azana.
Ici, quelqu'un peut se dire que c'est un fait que tu connais et que tu as bien. C'est pour ça que c'est la gaïe. Boye kosunga ngai te. Na mwana munene boye akili vitamine bino bozo tshela ka makelele. Même biso nyoso oncle et ça se passe. Menga lobi ngai pelé il faut na sala la vengeance. Na kotika passer ata azakuna na prison na kasho ngana kotika te na osala la vengeance faut pas kufa. Okuta sama belenga solo ndo ngoma ye. Kasho ngo to solo ba kasho. Oyebi to mona pe boye na kasho na pe mutu bakeba te. Ça y est. Vitamine no kona yaye, no kona yaye. Vitamine no kona yaye. No kona yaye, vitamine. No kona yaye, vitamine. No kona yaye, vitamine. No kona yaye. Nakufanga ke. Yoki? Nakufanga ke. No kona yaye. Nalubia beau frère. Yango mwana vitamine, mwana kashina ngai. Aya ata sangu ya maladi na yoki te. Chiko akufi nini? Kilubola, isa maladi. Bonsoir mwana ubenga na mwana, ake kufana papa site. Awe zali zo likambo ya kana panda to sala. Eza bongo te, eza pota mundele na zoina mutema na ngai noko vanda to solola na manene. Fanda grand tikolela. Bo fanda wana to solo. Grand. Pusha kwa. Nasana kanga. Pusha lokote. Atesha mu yomaladi jalite. Sana esengo awa zate. Oya kufi wana mwana na biso nyonso. Mutana esengo zate, azali kama se. Oya mwana mo feti. Awa to matanga to me to makamba feti ya. Aganisi mwa mtata na pasi. Oboni pasi eza na yo. Eza pe na biso. Grand. Dikamba pasi. Grand. Toki grand. Grand. Toki tato mata. Mwana wana zalaki awa. Ngape na kenda na tika mwana wana awa. Akomi na papa pasteur nini? Wana kola kisabino boy. Omoni nzete basalila bwato. Kaka yango wana basalila kai. Yango bazana boyoka ni nebale. Ifoto zala liloba moko poto yeba nde to kokunda mwana na biso ne sengo. Bango balobete mukile ekole na makamu nango kasi liwatira leza ka bebe zo leza kaka bato. Mwana bengana mwana te. Mwana ye moko nda sepela kiete. Akevana na église. Azambira ke papa pasteur na ye. Nda ke ndeki kuna lokola kata tawa bobola. E papa pasteur ne balia ka bamela ka mapa na tongo na ti. Nga yawa nalia ka te. Nalia ka bikete. Mwana ke ndeki moko kuna. Bayaki ko ti église awa. Na boyaki église ko kotawa te. Ya bengi te ndeko nangaza na poto jirba. Ke bati église na lopango. Nena ndimaki na bati lopango, bati église na lopango. Isa babeke? Tongo batandi bakiti azela pasteur na bango aya po basambela. Nana zwinzela na ke papa mao na mwasi na accident kuna. Kozonga na zozonga. Na ikokuta ke mwana nanga pasteur abomie. Aketia na moke ngana zalaki kutute. Vitamine. On fait isa pinza solo. Pasteur na sel makambu yemoko. Et ça ko benga biso. Inde tina moke. Sa biso toye. Donc chege yem tabumie. Voilà. C'est yem tabumie. Pepe ya mwani mo. Ai pene ba. Pepe ya mwana. Mwana ni akani ya ma, asala famille. Donc la bandi. Ye asawa pasteur wana minito pasteur wana. Asala kasho. Ana kasho oui. Obi tika na kasho ba ko sa te jeba ko kinisa ye. Te, faut pas boumayer. Faut boumama. Ndenge ça bouna moni, il faut tout kende tout même la justice. Kuna muna batu mingi bakanga bongo bakuta makala babima. Mfutu landila yeti na suka tout suki ça y est. Oui. Il faut tout landila yé. Tout tika ngote. Bakuta makala babima. Bako kongolo mbongo ya pamba. Bongo ya pamba po balangwa lutoko na bandi. Maître Dagoyala, un grand homme dans un petit corps. Daniel Kama, maître chinois, assemblée, même passer dans la moko. Quoi classe moko na ba joya ba chinois. Quoi classe moko? Hein? Nandi Mayo, s'il te plaît, n'a pas rappelé. Martinique, comment on dit les lois qui se tout ça? Na olobate, na osimbote,
na okota makambo te posa shona te omone mo ka ukiwa omone mo ka ukiwa na posa shona yo gide e ka ukiti ka tata mo to ka usina mungu tata na tata na yo pesa mo transforma kendi na posa pe oswana te to discuter pété yo ka nti bana buzoba na ngai nazwa mbonga tike na pesa lingo ba na bengano na ndako na ngai comme aux décision ya kozonga pa na bino et puis c'est très important et puis ça humiliation au kai papa na ndoki ngana encourager o OK makolo papa na bino za ndoki deux personnes donc yo ngana za papa na bino na ye na ndako na kuti su papa na bino c'est bon preuve ça que yo zaki na papa na nga preuve ça na kwa zaki tika ba mascarade maman na yebi na ngai yo loko déjà on va sala ko bandaka si c'était pas mon pasteur Mathieu papa na moi si na maman d'elle mais yo no va na ndako te mais déjà kindaka là le loko profiter te na lobby na lobby boye je n'ai même pas envie de discuter avec toi na pena na posa il y a discussion pété ah oui na siko ka mbongo transport parce que moi transport na kende na posa discussion maman cesse de me déranger et comme dérangement nazo solo na bata mutu ya bato ba fa mutu na solo katinga téléphone au katinga téléphone pour la samba bêtise maman kende makolo je te donnerai rien absolument rien je te dis la vérité OK merci non faut péter na occupé te fais ce qui te semble bon à faire malamu na kei vas-y apena moi mkie na ko vanda na bala ba problème bo péter je m'en fous de ton âge je m'en fous de ton âge ah c'est beaucoup c'est beaucoup ah c'est beaucoup elle a passé pasteur na ngai Madia yebisa ye na kei na comme na mobile musu maman mafuna na bitika na ba immeuble na tata na bino maman vas-y nemo lobi OK vas-y tika na koloka bien na tata na bino ko kasinga banga na kotu na nimi na yo na kotu si mon père est sorcier yeba ka bota mobile on va se vas-y vas-y je m'en fous je connais tes bébés maman, je suis tout à l'heure, on a attitude. C'est M. Bazar. C'est M. Bazar. Madame Bandana va beaucoup de tabac. Peut-être ne ferait pas Mickey, papa n'a plus qu'à. Il pas ça, on a bon avant. On a plus bon, on a côté. Bazar, on a policier, Bazar, Bazar, comme Bazar Bouya. Moi, au talent, les amis de Kobaché. Comment on va rendre le prophète Abraham. Il n'y a pas qui bandana sur le petit gazou. Bon, maman, Cynthia. Nakoka fiko ya kachote. Maman, vous savez, de toute façon, vous le connaissez. Comment attitude na yo ozaki na yo. Tant de côté na combat frère, longola. Vous avez fait des prières, sensibiliser les cas, c'est un monstre. Maman, vous êtes forte. Et en plus, vous avez un peu de les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel nous délivra toujours. Tellement vraiment la prière, où il pourrait dire. C'est Nanzela na yo, ngape kobika. Nanzela na ngape yo pokobika. Il y a des gens qui ça touche. On les a touchés. On les a touchés, maman. Qu'on les matin dans le sang. Au contraire, ça va intercesser. Il s'agit beaucoup d'agir à 3 jours. Pourquoi vraiment maman, comme presque la souka va signer. Pour pas limiter déjà que nous ça veut faire que makala. Et les kaka que magistrat na kata soit kati yango maman na osation na kata kasho ou tena au makala. Siko ekomika mo kenzambi asala. On a dit que nzambi atika ba yende benna été. C'est ça. Pourquoi pas aider biso katon? Moi no kata mutema. C'est comme on commence na condition vraiment. Comme kala les soucis. C'est ça. C'est quand on ça na makala vraiment. C'est ça. Mais nous la titi de boy. Nzambe, c'est nous qui wapi vraiment pour nous préparer des sur le problème. Oyo. On a dit que ça la moute ma bête. Cynthia, bébé. Ça me donne. Là, on peut que sur le coup, pour les latis. Si on a qui font la loupe, on va le salut. On sait là. Ah, il faut attendre.
Le Dieu de la Bible. Père, le Dieu de la Bible. Nangolo pe grâce au salela nga. Yebi ke nzambe yotika ba oya yote. Ngolo tchakati nanga. Kiti sa mpa mwasina. Et que nzambe tongisa ina ba capacité nyonso. Et que mokila molili elonga yete. Ngolo la nzambe za likolo na yo. Et frata le Dieu de la Bible. Agis notre Dieu. Amen. Yankolo, oleki bango. Nata obi na bande oboya bino mena ndimiyo. Wana kutu. Papa, malobaki na confirmant. Ni tolobaki obeta o mbata mbuta. Yango fume salami. Na moni fuma lelo kindoki na yo elekianga. Na fandi na butu Martini ye moko to ebisanga. Akotika la kozoka soza libala wana te. Kasi na yebisa ki yo. Onandimi yango papa. Tala na yebisa ki yo. Uloba no mingi tetika na bete loko ya suku. Mbata mbuta yango na ye muka senene. Ayi. Esika tuzudi yango na. Ozama mukolo. Na confirmer yo. Papa, usakana na tatani ke mbatizo. Ndego mona apesa biso confiance. Ayebi ke wana basa basoda na ye oya tila ka motema. Siko papa, mais faut obenga zorote. Nakoda ko mi awa akufani dama. Teka makambo ne tali yote uzamona muke. Ndamu na pesi yo mayelo ngo bando tinda mukolo. Tena tindi yote. Tali yote tika. Ndemu na yebini. Pona ndimi yote. Pona ndimi yote. Odo ko bakokate me pona ndimi yo kaka. Kasi mbata mbuta ya mwana. Sepelite. Omoni ndati bato oyo ngana banka eza ba prophète Élysée oya ya kipapu wana. Yende suka bibo ye na bangi. Na banga ka bango mabe. Ndati ba passer Iber. Alain Kouma. Bato oyo ngana banga ka bango wana. Ngai ndi na kikomeka papa Ifraimi na mama Lidikema. Ona ndende ka boy. Na bekala kokate papa. Oza mukolo. Tewa. Oza mukolo. Gai bango ka kesele. Oh Martino kewa. Kewa. Papa, nakopema nakobeta surtout te nakobeta tu ndenge nini babongisanga kasi soki na salon mekaka na butu mabona na yosa awa obimi oke na salon so ena milicho sikoyo nga na koloba nini papa lobakaki nake na salon babongisanga te Martini wana okikinanga maloma kobima te papa nakoleka so mopepe tala Martini omoni mobali duna aza impone taka koyawa kuti yo te omoni ndenge akangila bato awa soki kozwa mopepe kende kozwa mopepe na ndako nayati sika oetaki tala soki bomingi bano mpo otambola awa te Martini okofanda na ndako kende kofanda wana papa nazaka shope te fanda wana bataya po wana nazaka shope te na bato bakoencourage aza imponi amakema atosala mobali na ye omopepe mangabe omonanga ndenge Balé, les oiseaux de même plumage bino. Bola mna oti. Toza owela yonde. Toza olinga te batu balo babanda bomili bala ko bindumba. Te abomi na bala te azongi na ndako na bomili bala. Fete sama ki. Te kasi mukindenge lubaka kasi azali na ndako na yaya bomili bala. Je m'en fous. Mukile luba wapi? Jitu diambongo na yo. Yo diambongo Martini te. Te diambongo mais mariage ne sami te. Te tikilo ko na tika mama fanda wana mobile na ya kukuta ko wana. Ngana ndenge likambo na foyaro tika zala wana mona la kinaza kutala yo. Te na banga ka yete mais na pese ki respect pour na diambongo na ye. Otemi susu. Otemi susu. À jusqu'à point azo finga papa nanga akonda. Papa nanga konda. Papa nanga konda mais il d'abord tenir mobile. Pasteur. Papa. Omona molinga bo. Oza santé nanga te. Malade ndeko misanga bo. Pezaka munene moko kote mate. Nga banda kulata na ba pepe kale. Na ba nini? Ko madilo ko tusoka so yamba nga fa diminisa. Ayi sérieux. Ko sérieux na ebiete. Na tika wakuta na eki. Mais na tout limba. Balobi te. Isamba. Na nyoso kona. Ngo moni pasteur. Lokola kei akozonga lisusu ba. Papa, pardon. En tout cas, avant même de expliquer les cambo, les zalina, ni soit molimo, na sengio bolingis. Ningo goti Pharaon, ningo goti Martini, ningo pogoti ngai. Mais vraiment, na oignon se bimaki amabe. Oui, c'est pélicio, c'est pélici batouté. En tout cas, papa, le cas place au limbisa biso. Au limbisa pe Martini. On est wana grave à ça. Naza likambo na ete me ndenge olobi na miso molimo
ye pasa ya kimiso molimo papa likambo oyo Pharaon ayebi yango malamu azali mosali na nzambe ntango ozobanda fo adiserne mbala moko ayebaki force du diable elingi ebanda koagir papa Pharaon tovandi na ye ngai ye Martini maître Zulu maître Roland na président Germain Ngom tosolola mpona likambo etali libala na ba ke lokola basi basala mariage coutumier mpe civil baza déjà mwasi na mobali mpo bakabwana il faut l'état entendre bango mpo annuler mariage wana to apesa acte ya divorce mais je ne comprends pas sur le plan spirituel papa eza normal ndenge mwana mwasi wana amoni yo na ndako mpe amoni yo lisusu na nzela esika azalaki nga nabotama na lipasa te nabotama kaka ngai moko ndenge ozomona sikoyo akomona nga mibale ndenge justement papa libala oyo ezali na bitumba ezali na moto azolata nzoto ya bato dernièrement otaki olata nzoto ya mwana mwasi ayawa bimisi desordre alobi ke Pharaon abota bana 5 abota 5 enfants alors Pharaon ayebi yango malamu papa ayebi yango bien oyo nazoloba c'est la même personne nde alati nzoto na yo akei kokutana na Martini na nzela lokola Martini na boyambi aza nano moke adiscerne yango mabe nde conséquence nango moni mutu wana Pharaon ayebi ye papa alors pasteur ye moto azosala bevenema na aza fondo mpo neti nga mpena boye soki nazwi kindoki nakopungwa mpena ha nakei na poto na tikali zozosala biloko bongo ozotelengana kakao neti bos pichen batunkiolo alobi na nga papa descende neke toutes les choses tu passes tu descenderas bon pasteur lobi moi j'ai fait l'effort ya okutana na Joe ya ba chinois mutinga munene ezoteka biloko moins cher na liberté na tuni même Denis Tukuzu mon vieux DK Yasnel Anchamba pasteur Ben makwisa ton collègue Ben Eliot bayebisinga Pharaon soko tiki mwana oboye sa vie est en train d'être détruite il faut comprendre que vie na ye ezanga maboko ya nzambe puis nzamba chona nzela na ye po okangola ye même libota na ye bango nyonso balobi liloba moko sans plus tarder les biangami oyo ezali pana mbeka moko ya monene toujours oyo ezalaki imprévu ya mbeka oyo papa na biso moto ya mayele aye kopesa biso mwana oyo aye kibosa banda kala aza kokoka te tala moto moko aye kobusa ye kaka moke mwana na ye oyo tozalaki na ye te na likere ye po ye nani mateko ye boyede soki azalaki mpe ye moko alinga kokoka te bongo yo nani yo olukanga te tukaki bongili oyo oyo eloko akosepela nde oza kolia misuni ya bato yebaka mpe ya yo nde okosanza baninga mpe balia mosusu tatalikeli nayebisa yo oyebi ke oyo nalobaki na bino eza mbata mbota oyebi ke Martini aza na ndako na ngai pana yo mbata mbota ko imungila ngai eloko naza nango mposa tatalikeli ngai mpe naza na mposa matieko aya koyede ngai wana eza makambo na bino kotalisa yango nga te ntango nani moto amayele alukaki matieko nga nazalaki te basali franc commun na bango mibali babondi bitumba na bango balongi bitumba na bango yo biso kokomi na posa ko ya kozukela kozwa matieko privé kabalikeli soki nga matieko nakutaki likambo ya moto amayele Daniel mpo ezalaki na double avantage ya liboso eza yeye mpo église wana elungwala lupango avantage ya mibale le même pasteur aza kuniokuna ye aza kuniokuna ngai na quartier yango nakutaki yango mpo nga mpe naiparnie ye na veni na nga lelo oyo nakoyebisa yo matieko azoki kokombola ye pene église bana wana église ya susu te eloko nga na byanga esi bino libyanga ma ezali ke
ngai mpe naza na posa ya matiako ya koyeda wani za makambo na yo préfet ngai nalobi de bien ngambe ezali tokosulango kana yo okilaka kosunga yo ngai naza salisiere kuna policier nazoyaka mpona kokanga milimu wana grade ya matiako akomi nango policier akade pepe kobianganga mokonzi te policier wana ya kokanga commandant suprême commandant suprême yaka pamba te nalobaka ntango nyonso nalobaka na masese mpo na boyi bazoba bayoka ngai mbondelengi nakobina kasi mobeti maboko pasi nangi koloba nini bolamu mpona tolia mosuni ya ngai napesi kasi yebeti ata na libala ya roi balataka alianse na loketo te kaka na mosaka double génie tobeti double masese bilai na nga nde yango wana mateko bagla olukuluba nini nalingi koloba boyi atako nazali ndoki kasi motema ya bomawa ya bopapa ezali nani asengi yo mwana na yo kasi nani asengi yo moto pesi yo apesi mwana wana na motema moko te oya kulia boyi mukuwa ya mupende mwana katangami yo kibungira banda kitile noto papa sina lobi na bina mwana kai kaka ya ngai pala nani amapoche yo oyo aye kobuma le 16 yo moko olingi aza kointekale yo na makambo papa likeli makuta alia 3 mitu 3 personnes alobila ngai ebutika badistraction wana eloko oyo nabiangisaki bino libiangamiza deke lelo motu soba oye ine azangi mosuni 0 heure juste nde ntango tokokabola mosuni ya mwana bulia kote nyonso kokolia yo kolingaka nini yolingaka nini ngai naza na posa ya mopendo toyibi bapepe nde ezalaka ya libosha bongo yo moko kolia nini nga nakolia mokolo na kingo ya mobomi aza kuna ndenge naza na fiere la kuna ndenge naza kundingana kuna naza na tempo eza de fiere kana lingaka musuni eza kudia eza nikate tiji sio pona tiji wana naduka eza parti ya mikuwa te mimi mbusu sura parti nini zanga mikuwa na kujwangu na kuchanga na tiji nyonzo ile kupona bwana oya pona mupende oya pona kingo mukongo yo pona misuni mebiloko akati ya mkunzi oye mkunzi nga biloko akati nde butekela ngai mkunzi mutakulia yango te na kulongola yango avant bino koya kukomona do tata dikelemo ntango naza komona martin aza kokota na lopango mbala mona yoki nzembo na nga wana ebeti mwana moko ya mwasi aza koyemba ngo na libanda charmante pipitela yelemoya yelemama pipitela yelemoya Martin, ye biso bacamarade na yo tokobima na veni oyo bana baso babana batemi na koto bapesa biso bakombo bafia quartier yaya yo ozwa opportunité libala na camarade na okosaisir yango te ata yo moko ebilobi na butu na yoki lisolo ke Martin azonga epa bango bikelekelenga ntina ye na confirme nga moko na mona na misu camarade na azonga na libala na yo pardon s'il te plaît zonga na libala na camarade na ngai Yomo moni yango ondimi mpenza eza ya solo lucia tika moni netoza libanda tolula bato baza na kati kota na kati omona makambo omoni so okoti na kati oluka kuto makambo nga na moni tika lucia makambo onga nazomona so na bina mpe yoko tika kuto babenga bisata yaya oyezomona opportunité moko olinga mosala nzambe obangaka nzambe yaya otikala omona mbanda te otikala ozwa problème moko te na libala na ozikamana okovanda na libala te mosala nzambe bango balinga te ala sikoso bato balinga te tovandi babokani namonaka mwa mwasi akote nini oyo babota na faroba na 5 nzoka nde aza ne mwasi te papa na bango alata aza mwana mobali papa kafaraon aza ndoki jumo pharaon atindenga alobi nakebisobelenga mwa eloo nakutani na papa na bango alobi oyo naza posana solo no masolo moboto bindeni na coin nayebi so kutu ezela boye otokeka sikoyo eza urgent toke na coin tobandi osola boye nayoki telefone esoni nayamba boye pharaon azoyebisa moke baza na papa na bango na ndako est ce que koimagine natala bonga bi nandimi te nga papa na to na papa na papa no siko na telemi na papa no ya oto sa papa nga na bipasi nga papa nga na kasi pharaon zo nga baji na passe a passer nga pe na téléphone ko ya est-ce que famille yoke va papa wana na baluka boy papa na zate donc omoni ototala na film wana nga bona moni yango face à face mutu alimolenga boye nga mona tika
alimwe après bisanga na zonga na zonga te pe mona na zana kama na zana na ko ya mabongo te ya soko na bango na kindoki ya te moko ko sakana te bango bando ko sangeza papa biso tokende pa pasteur na biso azwi bisepse o bitne e bitumbe ta côté famille nanga o amona bitumba na libala nanga bona boye ba bi famille nanga bazo bundisa libala nanga nzoka nde papa na bango ye moko azandoki yebisa bazo kindoki papa bango ba bomba ba bimisa siko kindoki ya famille nanga biso to kolina ubanda bo mwana so famille mleza kina kindoki camarade nanga mais na carton mo mamede yeba solo yeba na te ba finga bino bandoki te na lala no mbeku moko na siko yo kata l'histoire kindoki te obana ka pa faire ba bimisa se bandoki Seigneur Dieu papa la ngai soma ça me te prendre le combo na yo Papa, tu as mis cette chose, Seigneur. Que me te bénisse.
Andi, natikaki mosala yango otika kopo kala ndima te ke yoko komba super boya ne pari Andi natikaki mosala te kukumbula oyo baza kobenga na français bala choix kukumbula bala choix c'est mon métier si omoni nazali kosala yango suite mpo hémorroïde eliakinga nzoto oza komona hémorroïde interne externe hémorroïde parallèle otomona ta soki oza kotambola na demarche eza kobeba babe yango hémorroïde parallèle ebebisaki nga mokongo nde nakimaki mbangu na kinkoli paya docteur sur le bengo yaya na badocteur nyonso apesi nga kisi na meli natimi lisusu mbangu na matete pa mamasati wa longo na jusi nziki toluka nani mokongo iniolulami niolukana pi père tika norara tika toyebi félicitations ozongi toyebi mamno bien mais tezongela continuer musano yango wana avenir ekomaki de barrière sopaka yo tamulaka na mutu moko ndeko yo mulayi comme le géant et la courte wapezongia peti yaka sauve yaka mulinganga so moninga na gene nanga moni beto yu nieka melio mwana mbali wana mandefu wana wa pasta oye pasta wa mandefu wana oyibike na minito za kubeta be pastel wande loza ukema kala azo ke nikukoma mbeya na makala bina mbeya oh beto pourquoi na problème où il kati ya mwana wana bakangi pasteur pesa mal yoza na katari information azaki awana na police na bicho alongwe transfer parquet lelo chiko mtuka makale yaka problème ka ya mwana na kufa yo bengu problème kaka abumi mutu yasolo abumaki mutu abumi mutu yemuka tu mutu wana akikuchai na mort que chaque famille na yi te pasteur pesa mal te papa mateko eta ya azaki aika wana la bien no ba za reta déjà alinga kabo popeto te ya venir ali mublimu wana ya mabe ya serite ya mbindi kuti yeti na mtema na die yango tika kokomba pa machiko ngaya tika kukumba te je na ka frontière ngam kuna faciliter la paix sociale lukula feni bulinga ki na minu susu soin te bulinga ki charité yango na sundula ki nanga na comprendre yo passer prince mala abena na moto taka kokanga bakangi yo mama usome kokoma mwana mke ata umatiri kula njete ukoma kumuna kula ngate muta moto bayibaka ye muta pina no mwasi moko achana ndaku mwasi mbeya chaque jour bato yembela atubuli sengre ata kuboka sengre likolo kibungila kibosa aya ngafuna kene yimcha kiyoke tushana ngumu akapi kibungila kibosa ateku naza kosala mwa nini moko na nsima nayibisaki yo ngafona sala kosho naza mwa presse te kasi te tuzela ye aza koya naweti kobengike na sikoyo me aza koya tuzela nanu mwa moke ungila banga tangu nintuba ndikusela ye aza koya nayibisaki yoke nasala makambo ya kusala 12h30 fona zala na njeli wana paye mama Charlene Ngama abengisinga so oyo tuza déjà 12h naza kumuna moins 10 minutes so événement na yo fisa na 12h06 point à r na biso tubera kaba mika mateko yuza soda na biso tata kaka ndenge tata likelemba présenter yo yuza policier na biso suku tiki ngai takosuka wana Bazate. Mais rendez-vous, tu peux s'en bien. Qu'il faut te prier, Lilo. À côté de demander. Au moins distraction. Pasteur, non, le bâtiment. Mais il y a des gens qui ont passé pour nous pour le bâtiment. Ils ont décroché même pas le téléphone. Ils ont baigné à plusieurs reprises à Zoya Maté. C'est quoi ça, n'a rappelé
esangami non tokokende te toza po ezali baevre ya satan soki moto aza vigila te akotombe na ye mpe satan akorenye likolo na ye oyebi bien oui satan opéraka na 12 heures soki arate 12 heures akosala na 18 heures soki arate 18 heures akosala na 0 heure soki arate 0 heure eza 6 heures du matin donc biso toza awa donc dans 5 minutes tozozela ye soki akomi te dès que tokomi ka 12 heures juste biso tobandi losambe po tokosambe tokosonga pamba te tokosambe namoni ye esika zali naza kolanda ye mbangu nakende kosala meshe wana kanji batela nzoto nanga ndenge naza kotika ngo awa moto abuzenga te kibosi kibongila soki nazungi nakoki kokota na nzoto nanga te mpo babuzaki ngai nakozela yo mpe mokolo kokufa ngai nabuze yo naza kozila yo ndenge naza boye ndenge natelemi boye mpo ndenge naza kokende boye naza kokende kaka esika nakokutana na ye epai namoni ye wana nazwi ye namemi ye epai ya papa likeni papa yezolu natengi ye kuna ngai nazungi mbangu naya kuzungila nzoto na ngai batela yango lukula moto mayele abwatelilaki nga nzoto nakubuze te oyo ngai nakosenga no bamutokuumela te nde mokei boye bete miniti ebele te Yeah.